Bino na momesa no boza deja na ango yako landaka emission na bino emission na biso notice ya moto ezali Biblia. Oui, tozali kokoba na malakisi na biso la fois passée tomeka kempeko loba tina ya lingomba. Tina ya lingomba ezali yonanga tanto za kokende na lingomba pona kokolisa kondima na biso afin que likabo onza mbatia kati na biso toko kako salela yango malamu. Alors, lingomba eza pona ba solution na biso te. Lingomba eza d'abord pona nzambe. Na yeba onza mba kana pe abongisa na tina nanga. Lelo, tina ya lingomba, yo siko na kati ya lingomba. Osengeli kuyeba po lingomba. Eko kisa mission na yango, yo osengeli kuyeba mission na yo. Parce que ndenge na lobaki na biso nzambe azana bosenga lingomba esala nzoto ya nkolo Yesu po esala musala na sena moyi na mboka na biso Congo nzamba azana besoin église ekokako sala nzoto et puis e agir et po église e accomplir mission na yango yo osengeli ko accomplir mission na yo église esengeli ko former ba yekoli nankolo Yesu église esengeli ko lier ko délier na kanisi na lobaki makambo wana maintenant po église ekokisa mission na yango yo sengeli ko kokisa mission na yo mission na yo ezali nini tango zali ko bongula mutema lokula mokonzi pe oza ko ndima kule so lokula mokonzi pe mobikisi molimo na nzambe aza ko komiso iteni ya nzoto ya Kristo. Alors tomike pe kotala notice na biso eza ko lobela biso nini verset liboso nazali kozoa ezana 1 Corinthiens chapitre 7 na verset nango 17. 1 Corinthiens 7 17 ezakoloba na biso nini elobi boye seulement que chacun marche selon la part que le Seigneur lui a faite. Donc mundimi nyonso azana lolenge oyo nzambe apesela ye ya ye part selon l'appel qu'il a reçu de Dieu. Mutu na mutu abiengamaki na nzambe na musala moko songolo. C'est ainsi que je l'ordonne dans toutes les églises. Donc balingami yo oyoza kokende ndako na nzambe pona kokende koluka solution ya bana ya kobota ya mabala ya ba voyage ya makambo kilikili yo kandenge Biblia ezali koloba. Apôtre Paul azakloba na balinga ni a Corinthe. Alobi makambo o nazoloba na bino nazoloba ngo pe na mangomba nyonso. Azak ordonné ça dire esengeli bongo seulement que chacun marche selon la part que le Seigneur lui a faite. Selon l'appel qu'il a reçu de Dieu. C'est ainsi que j'ordonne dans toutes les églises. Donc yo ozana musala na yo yakosala. Toko kapé kozwa lisusu 1 Corinthiens chapitre nango 12 na verset nango 27 Elobi nini 1 Corinthiens 12 27 Elobi na biso boy. Vous êtes le corps de Christ et vous êtes ses membres chacun pour sa part. Balingami tanto zana kati ya lingomba ndenge na lobaki na biso Matthieu ti koleka nzamba zana bosenga to sala nzoto ya nkolo Yesu. E eteni moko na moko ya kati ya nzoto ya nkolo Yesu esengeli kosala musala na yango. Awa Biblia elobi vous êtes tous ses membres chacun pour sa part. Donc mutu na mutu azana part na ye ya responsabilité. Na kanisi na 2024 Matea oyo na kobanda nango na 2024 Izapo esunga yo na 2024 okoka koluka ko participer na mission ya église oluka koyeba par na yo na église afin que église ya 2024 ekokata ko kokisa mission onzambe apesa na yango. Alors Romains ezakoloba na biso nini na Romains chapitre 12 soki tobandi na verset 3 Et le Bible, par la grâce qui m'a été donnée, j'ai dit à chacun de vous
de n'avoir pas de lui-même une trop haute opinion, mais de revêtir des sentiments modestes selon la mesure de foi que Dieu a départi à chacun. Balingami, même kondima, biblié lobi, biso nyonso tozana kondima, na niveau ya kondima mon côté. Tozana niveau ya kondima différent. Pourquoi nzambaza kopesa batu kondima ndenge mon côté? Parce que la foi que Dieu te donne, eza ko dépendre na musala oyo nzambe apesi na yo. Ce qui nzamba pesi ngai musala ki pasteur a kopesa nga foi oyo ko sunganga na sala musala wana. Ce qui nazali pe apôtre a kopesa nga foi pona ko sala musala wana. Ce qui na ba misala nyonso oyo tokoki ko sala na kat na lingomba ezo dépendre na mesure ya foi. C'est pourquoi na kat na lingomba ozan intérêté ya koluka kozala lokola ndeko na yo wana, ya koluka kokokana na ye, ya koluka kozala lokola ye, ya koluka kozala na likabo lokola ye. Non, nzambe aza kopesa mutu na mutu mesure na ye ya foi. To continue lecture na biso, car comme nous avons plusieurs membres dans un seul corps et que tous les membres n'ont pas la même fonction. Nalobaki na biso lingomba eza nzoto ya nkolo Yesu. Molimo mosantu soki obunguli mutema na yo aza kokomisa yo eteni ya nzoto ya nkolo Yesu. Alors, Bible lobi ke toza biteni ebele. Mais biteni nyonso eza na fonction moko te. Eza na musala moko te. Donc, chaque eteni eza na musala na yango. To continuer. Ainsi, nous qui sommes plusieurs, nous formons un seul corps en Christ et nous sommes tous membres les uns des autres. Balingami, quel que soit nombre na biso na kati ya lingomba, Bibili lobi toza ko former nzoto moko. Et ndenge toza ko former nzoto moko, toza biteni ba moko pe ba mosusu. Tous membres les uns des autres. Ça veut dire quoi? Il dit simplement que le bakeur, au koki ko vivre bon mou ya bo Christo yo mon côté, il faut vivre en go lisanga. Yo za eteni, ozana bezu eteni moususu. Nzambe, tant toza ko bongo la mité manabiso, toza wana te, po moutou na moutou a vivre vie chrétienne na yé na moudel na yé. Non. Vie chrétienne ba viva kango par rapport pe ya baninga. C'est ça. C'est pourquoi Bible le dit. Nous sommes tous membres les uns les autres. Donc continue. Puisque nous avons des dons différents selon la grâce qui nous a été accordée. Donc, molingami, soki obongwami, eza na likabo oyo nzamba zo pesa yo. Likabo wana eza différent na likabo mususu. Okomona même na ba charisme tant bazali kolobela, don de guérison, don ya prophétie. Badonyo suwana ezana pluriel. Parce que batu bakoki ko prophétiser. Baza na deux à prophétie et baza na deux à prophétie mon côté. Non ki ko pesa ndaki sa bande ko mususu soki baza ko prophétiser. Baza la bazo solo la na mutu. Nde bazo prophétiser. Bande ko mususu soki baza ko prophétiser. Baza la neti bazo tanga na tableau. Nde bato prophétiser. Donc prophétie et ça makana balolenge belé. Yangwana Bible lobi nous avons des dons différents. Alors awa ba mekempeko expliquer biso quelques ba dons na mekempeko tangango. Alors que celui qui a les dons de prophétie l'exerce selon l'analogie de la foi. Que celui qui est appelé au ministère s'attache à son ministère. Que celui qui enseigne s'attache à son enseignement. Que celui qui exhorte à l'exhortation. Que celui qui donne les fasse avec libéralité. Moussala pe akopé sa mbongo et zape don. Que celui qui préside les fasse avec zèle. Kokamba pe kotambu sa programme et zape don. Que celui qui pratique la miséricorde les fasse avec joie. Donc, koyo ke la pe batou mawa et zape likabo.
izape musala oyo nzambe akoki kopesa awa na mekempe ko tanga quelques dons quelques services oyo nzambe aza kopesa na bana na ye. Alors tombe ka kosuki sa avant to développer maloba na nzambe matea na biso na 1 Pierre chapitre 4 na verset nango 10 Bible bi na biso ni comme des bons dispensateurs de diverses grâces de Dieu, que chacun de vous mette au service des autres les dons qu'il a reçus. Balingami, totangi maloba na nzambe awa, tomoni ke mundimi moko te na kati église akoki kozala sans musala oyo nzamba pesi na ye. Lelo eza pasi pe mawa. Batunde bakomi kopesa bato misala. Ndenge bato bazali kopesa bato misala, bato bazali kosala musala na nzambe mabe. Balingami, baye koli, bazalaki ko telemisa ba pasteur te. Bazo telemisa ba pasteur te, bande ko telemisa kaka ba ancien, na ba diak, bazo benga ba surveillant. Pona nini? Parce que nzambe nde mutu asengeli ko pesa mutu musala ya ki pasteur, ya ki apôtre, ya ki évangéliste, ya ki docteur. C'est comme ça. Mais ba apôtre ba tiaka ba surveillant. Bo benga ba évêque. C'est comme ça. Parce que ba koki ko loba na mutu te ke ono to tiolo maboko yo pasteur. Non. Non. Parce que ki pasteur nzambe nde mutu apesa ka. Donc ba sali na nzambe. Bo sengeli ko luka ko yeba. Na bampate oyo nzamba zako pesa na bino, boluka kuyeba nzambe abengi bango na minister nini. Yope ndeko na ngai, esengeli oluka kuyeba, ndengo bongoli mutema na yo, ondimikoli solokola mokonzi pe mobikisi. Luka kuyeba, musala nini nzambe atiakati na yo. Epo oyeba musala o nzamba atiakati na yo, basala kananu musala nyoso. Okoki kopuna musala mokote. Sala nanu musala nyoso. Soki ya kobondela, soki ya koyemba, soki ya kotea, soki ya kotambwisa program. Sala misala nyoso. Soki ya kobondela pona babeli, soki ya kolandela batu kolindisa bango. Sala misala nyoso. Menon, tango zali kosala musala. Lukaka koyeka ba témoignage ya bato. Sakre sali musala. Okiko kende kolendisa ndeko moko. Ndeko wana, ndengo leki kolendisa ye, bomo inaye, echange banda mokolo kendake. Oke kolendisa mtu msusu, ndenge moko. Oke kolendisa mtu msusu, ndenge moko. Bibli lobi awa na musala ya bato obazo yoke la bato mawa. Obazo ako pratiki ba misericorde. Donk, baza na susi ya ba probleme ya bandeko msusu. Baza pre ako porte ba pardo ya bandeko msusu. Mutu azali kotambu isa program. Soki atambu isi program, en tout cas mutu nyonso. Azako se retrouver na présence ensemble. Parce que balingami, to sengeli ko yeba boye. Mutu o azali ko tambu sa programme, to azali ko dirige programme, to ko dirige prière to likambokani, azan objectif ya komema batwana na présence ensemble. Soki batwana bakomi na présence ensemble, asengeli ko s'efface, ati ka nzambe asokipe na batona ye. Molingami, musala o azali ko sala, soki ezali lika musala onzamba pesi na yo, rezultat nangwe kozala, fruit nangwe kozala. Bande ko ebele, baza koyemba, me likabu ya koyemba, baza na ngote, baza na mungongo ya koyemba, me baza na likabu ya koyemba te. Mutu o aza na likabu ya koyemba, nzamba aza na makoki, ya kopesa na ye, banzembo. E banzembo o yazali kozua, eza kopesa lokumu na nzambe. Balingami, to sengeli koyeba, mutu na mutu, musala oyo nzamba biengela kiye. Okoki ko bongo la mutema te, sanke ozwa musala. Non, izalakate. Izalakate balingami. Biblia izali koloba na biso, mulimu na nzambe, azako komisa biso eteni ya nzoto ya nkolo Yesu. E soki to komi eteni ya nzoto ya nkolo Yesu, automatiquement, tozana musala moko songolo.
tome kempe kota la Biblia na 1 Corinthiens chapitre nango 12 totala makamunini Bible ezakoloba na biso kuna. Alors, ce qui tozui verset 13 et le biboye, nous avons tous en effet été baptisés dans un seul esprit pour former un seul corps. Baptême ya Saint-Esprit ezapona ko komisa yo eteni ya nzoto ya nkolo Yesu. Soit juif, soit grec, soit esclave, soit libre, nous avons tous été abreuvés d'un seul esprit. Ainsi, le corps n'est pas un seul membre, mais il est formé de plusieurs membres. Ce qui est bon, c'est que nous avons été commis à nous, et nous avons été commis à Balobi, l'ingomba, ils ont été mon côté, mais ils ont été belés, ils ont été belés. Les pieds disaient, parce que je ne suis pas une main, je ne suis pas du corps. Ne serait-il pas du corps pour cela? Yango makamnawande koloba, likabo oyozanango, okoki kolula likabo ya muningati. Awa bazali koloba ono, ngali kolo, ngali boko, ndenge nazana ngai likolote, donc nanzoto nazana tinate. Non. Et si l'oreille disait, parce que je ne suis pas un œil, je ne suis pas du corps, ne serait-elle pas du corps pour cela? Ce qui peut l'itoyer qui coloba ou non, parce que nous avons dit que nous avons dit que nous avons est-ce que Aza était ni en zotote? Si tout le corps était œil, où serait lui? Si s'il était tout, oui, où serait l'odorat? Ce qui nous avons dit que l'itoy, l'isso est zengé zalat. Ce qui nous avons dit que l'isso, maintenant, Dieu a placé chacun des membres dans le corps comme il a voulu. Ça veut dire quoi? Yo okoki ko ponate ke onanga na lingi musala boye nga na lingi musala boye nga na lingi musala boye te. Ndenge Bible lobi awa bazako zwa corps liboko zane sika nango, liso zane sika nango, lito zane sika nango. Nzamba tia eteni neteni ndenge alingaki. Ndenge moko, soki obongoli mutema na yo, nzamba zako pesa yo musala ndenge ye alingi, ndenge yo ulingite. Si tout était un seul membre, où serait le corps? Maintenant donc, il y a plusieurs membres et un seul corps. L'œil ne peut pas dire à la main, je n'ai pas besoin de toi, ni la tête dire aux pieds, je n'ai pas besoin de vous. Molingami, texte tutanga kiliboso, et le but aux membres les uns aux autres. Donc, mutu nyonso azali important na kati ya lingomba. Pandeko oyo bakombaka, soki tokuti salité, tokozala mal à l'aise na koyoka matea, na kobondela. Bandeko oyo batandaka baba, batandaka bakiti, soki bakiti eza en désordre, tokozala mal à l'aise na koyoka matea pe na kobondela. Donc, mutu nyonso aza important na kati église. Yo okoki kolobate ke non, tel wana nazana e besoin te, tel wana nazana e besoin te, non. Molingami, nzamba zana bosenga. Ndenge aussi ondiminkolo sur le kolo amokonzi pe mobikisi. Pe oza kokendaka na église. Ozo kende na église, oza na musala oyo nzambe apesa na yo, uta mokolo bongula ki mutema na yo. Osengeli koluka koyeba musala nini nzambe apesa na yo. Ndeko nanga, ndenge na otayi koloba na message oti koleka, église eza bisika ya biso kokende koluka ba solution te. Atako nzambe aza wana pona kosunga biso. Non, mais église eza bisika oyo yonanga tosengeli kokolisa kondima na biso po tozala a mesure ya kosala musala o nzambe apesa na biso. Yango komona na Matthieu chapitre 6, tome kempe konani kotanga ngo rapidement. Matthieu chapitre 6, toki na biso tako bandana nani na verset 30, non, 28. Matthieu 6, to bandango ata na verset 28. Bible lobi na biso ni. Et lobi, et pourquoi vous inquiétez au sujet du vêtement?
Considérez comment croissent les lys des champs, ils ne travaillent ni ne moissonnent. Cependant, je vous dis que Salomon même dans toute sa gloire n'a pas été vêtu comme l'un d'eux. Si Dieu revêt ainsi l'herbe des champs qui existe aujourd'hui et qui demain sera jetée au four, ne vous vêtira-t-il pas à plus forte raison, gens de peu de foi? Ne vous inquiétez donc point et ne dites pas que mangerons-nous, que boirons-nous, de quoi serons-nous vêtus? Car toutes ces choses, ce sont les païens qui les recherchent. Votre Père Céleste sait que vous en avez besoin. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Totanga kabavese oyo mingi, cherchez premièrement le royaume. Bameki komoni sabiso ba besoin en zoto. Kolia, kolata, komela. Besoin en zoto. Bible lobi, bino bana na nzambe. Bino bay obosibo ngli mitema lokula mbosibo ndibeni ko so lokula mukonzi fe mobiki si boki kuluka biloko anate bapaka nunde baluka kayango bino tata na bino na likolo ayebiete bozana bosenga ya biloko wana ya bosenga ya nzoto bino boluka bokonzi na likolo pe boyenge pene. Ça veut dire quoi? Chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu. Awa bazali komonisa bomo ya molimo na bomo ya nzoto. Bomo ya nzoto eza kolia, komela, kolata. Bomo ya molimo eza koluka kokola na kondima. Eza koluka koyeba nini Nzambe alingi nanga. Eza koluka kosala ndenge Nzambe aza koloba nanga kosala. Tu vois? Mais na Bible lobi boye, tango yo oza kotungisama na koyokaka Nzambe na kosalaka onzamba za koloba na yo, Nzambe akotungisama pona kolia na yo, pona kolata na yo, pona komela na yo. Donc cherchez premièrement le royaume et la justice, eza kotungisama na oyo Nzambe aza kolinga na yo kosala. Maintenant, est-ce que ndenge balobi tol tungisama na kolia te, na kolata te, na komela te, donc toki kosala musala te, toki kotanga te? Non. Komi lukela elingi koloba nazaliko sala effort nanga ya nzoto mayele nanga pona luka kolia, pona luka kolata, pona luka komela. Nde komi lukela. Mais mutu oyo Nzambe za kolukela ye. Aza mutu oyo aza kotambwisama na Nzambe pona kolia na ye, pona kolata na ye, pona komela na ye. Na pesa exemple ya ba mama na batekaka. Ba mama ba te kaka, ba okikolo ba keno, tongo tongo esengeli na kende kote kabiloko na ngai. Wana eza na ndenge ya nzoto. Mena mutu oyo aza kotambwisama na Nzambe na koteka, tango alimwingi tongo tongo, Nzambe alobi non, okende nanu koteka te. Sana nuboyi, asali, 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 sali subu, asali, sali subu, asali. Ekomi 13 heures. Nzambe abi ok 13 heures nde okokende sikoyo koteka. Akei na 13 heures akoti na bisika abombaka biloko na ye na depo abimisi biloko. Tango na 13 heures aza kotia biloko na mesa, bakilia bazako ya kosomba, bakilia bazako ya kosomba, bakilia baya kosomba, baninga na ye bakomi koloba na ye aza nduki. Mpo na nini? Banda tongo bango bakomaki ti 13 heures bateki eloko te. A partir ya 13 heures ye abandi koteka. Omoni tango Nzambe azali koloba ayebi ke yo oza na besoin ya kolia, ya kolata, ya komela. Aza kotambwisa yo po yo lia, aza kotambwisa yo po yo lata, aza kotambwisa yo po yo mela. Oza kosala na lolenge na yo te. Tango ozali kosala na lolenge na yo, wana bapakano. Me, kosala musala na kokambamaka na Nzambe na kotambwisa kama na Nzambe, wana nde bandimi. C'est ça chercher le royaume. Balingami, Nzambe na biso ayebi ke toza na besoin ya santé, toza na besoin ya kobota, toza na besoin ya mabala, toza na besoin ya voyage. Nzambe ayebi. Me alobi toluka oyo wana te. Oya zana bosenga yo na ngato luka to kola na kondima. Poto iba kosala, musala oyo Nzambe akana pe abongisi la biso.
balingami poli ngomba et accomplir mission na yango ya ko former des disciples esengeli mondimi nyonso ayeba musala o nzamba pesa na ye esengeli mondimi nyonso asala musala o nzamba pesa na ye ndeko nanga 2024 moko na moko na biso azwa mokano ke na 2024 na koluka ko sala musala o nzamba kana pe abongisa na ngai na kat na lingomba c'est comme ça et to ko bandana nu ko luka ko yeba est-ce que to bongoma to bongoma te lingomba ya 2024 na mboka Congo yo ozina nu decision ko tika mokilipe bisingo na yango te satana na misala na yete nzoto na baposa na yango te tika ko kende église église eza pona yo te église eza pona bae oyo bandima nkolo Yesu bae oyo bazwa decision ko tika mokili na bisingo na yango satana na misala na ye nzoto na baposa na yango nyonso bakomi ko kende l'église po bakola na kondima bakola na kondima et puis baye bakosala musala o nzamba kana pe abongisela bango balingami vraiment nzambe apambola bino merci na bino bae oyo boza pe ko intéresser bande ko mususu bakoyaka koyoka maloba na nzambe chaque lundi à partir ya ba 16h05 ils ont la rediffusion chaque jeudi na 17h ils ont la maté asika chaque dimanche na 17h ils appellent na ba rediffusion donc balingami vraiment nzambe apambola bino na lolenge boza kozalaka ebele ya kolanda maloba na nzambe na émission na biso notice ya moto ezali bi